Mbote ya mingi, mbote na bana nyonso ya Congo. Nazali na lisolo moko na koloba na bino lelo. Nayebi ke lisolo oyo mingi bayebi yango te. Mais na te ya bino. Mingi bakokota nango doute. Oyo bakondimela ngai bandimela nga. Soki bondimeli nga te, peut-être tango ekoloba na biso. Bandeko, bomoni le monde mystérieux. Toza na royaume Congo, tutangi na ba histoire ndenge mundele aye na ba 1400 aye ko découvrir moto mwindo na Afrique, ba découvrir royaume Congo. Di solo ya Kipamvita ye, tomoni ba Papa Kimbangu babimi, ba église kimbangiste salami. Mais biso moko ba Congo toyebi valeur ya culture na biso te, pe valeur ya royaume na biso te. Na kote ya bino muke boyeba ke tango mokili salami, tango Dieu a créé mokili na ye, a créé ki mutu mwindu ya liboso. Et peuple oya a créé ki bazalaki na Palestine. Tozaki na ba tribu ake bele kuna, yakana ba moni ba tribu comme ba Gentile, ba Falash, ba Mour, sont tous des noirs. Oyo Dieu a créé qui. Lelo tozotan dans la Bible les 12 tribus à Juda. Mais bazali ba noir oyo Dieu a créé qui na tango wana oyo tchaki na Palestine. Soki bolandi Bible bien, bokoya ko découvrir poso mwin ya mundele euti wapi. Na kolingana ke na détail te parce que soki na ke na détail babiloko oyo mundele azotala yango bakomona ndiri bafingi poso mundele. Mais en réalité mundele nde yende ennemi. Et ko sala lelo oyo différence ya colonisation eye mundele azonyo ko la biso. To perdre makambo ebele tibo moni empire romain ye ko envahir Palestine. Tango empire romain ye ko envahir Palestine, boye ko mona ke État ya Israël en 1947 et ko salema. Mais à cette époque, tant l'Empire romain ba ko envahir Palestine, ba noir o bazalaki kuna, ce n'est pas tous ndambu na bango ba kimaki oyo bazalaki ko kita. Ndambu wana ekitaki oyo teke na les 12 tribus ya Israël wana. Bango nde ba kitaki ti bomoni ba kité na Israël, pardon na Égypte, ba kité tout autour ya Éthiopie, ba Eritrea, ndambu wana ekititi ekomi esika royaume Congo eko salema. Royaume Congo batalaki bana oyo Dieu aponaki ye moko parce que apesaki bango eloko moko oyo Nzambe apesaki bazaki pouvoir na bango bakende na yango. Ezali libanga oyo bomonaka ezali na kulumbimbi. Soko koti na kati ya kulumbimbi, libanga ezali na kati ya kulumbimbi bakota kate. Na kati ya kulumbimbi, libanga moko ezali kuna na kati. Libanga on est intouchable, ba toucha ngote quel que soit mutu wana oti wapi ata pape akenda na kuna mara mibale. Pape Jean-Paul II akenda kuna 2 fois. Mais libanga wana simba yango te. To libanga wana balongola yango te, pe ba kutolongola ngwa te. Esa na kati ya kulumbimbi. Pourquoi on a fait une histoire oyo ba Indien rouge tango ba européen ba ko coloniser États-Unis ba kuti ba Indien rouge na États-Unis. Lokola mundele déjà Asia découvert déjà Afrique. Asia découvert ba noir bazaki kuna amonaki bazaki ba pe tango ken États-Unis pe ayeko comprendre que non bazana bloko bundete parce que tango ba Indien rouge ba kina armement te ba ikara ba flèche bazo bundilango donc bango basala ya à l'époque ya Pierre Taillé basala ki donc ba bazaki na kuna. Alors mundele akina ba arme na minduki
amonaki nini non il faut basampare na mabele wana babandi koboma baindien rouge oyo bakoteki na États-Unis mpo basampare na mabele oyo babengi lelo États-Unis. Alors baindien babonaki nini mais non mais bato ndenge bazoboma biso boye sika basilisa biso parce que baindien rouge bazalaki mpe bato ya royaume Congo à cette époque bango bazalaki na tradition bazalaki na culture na bango donc bango bazalaki kosambela na die directement donc bango bazalaki kosambela die moto azalaki koprotege bango mpe koguide bango à cette époque. Ntango bandi koboma bango bamoniki te bakoya kosilisa bango. Alors baindien babengi non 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 lokola bozoboma biso tocomprendre que no bino bozali na posa ya mabele botika koboma biso ça ne sert à rien bosilisa biso bozwa mabele soki bozali na posa ya mabele yango oyo bozwa mabele mais mabele tokotikela bino botika biso mpe tokontinue biso kovivre mais kaka nde mabele na biso oyo nzambe apesa biso yango donc tovivaka na mabele na biso oyo parce que tosolaka na nzambe chaque jour. Mais lokola bolingi mabele topesi bino mabele mais na condition moko mabele oyo fi bolesaka yango fo bopesaka basacrifice mpona mabele na biso oyo po bino bovivre mie na mabele oyo fo bopesaka sacrifice masacrifice ezali nini ezali fo bopesaka makila na mabele oyo po bino boumela a bovivre mokolo bokolemba kopesa makila nzambe na biso akoloba parce que mabele oyo apesa kaka epa na biso baindie wana batika mabele na maboko na bango bake na bango na bazamba ndambo batikali na bamabele oyo kuna mona Ohio tout ça. C'est comme ça que Américain a joué États-Unis a commission yango ya bango babandi kosala oyo bango balingi omoni ba mystique tout ya bango à cette époque ba Illuminati ba Rose Croix ba franc-maçonnerie tout ça ekei kuna base de sika moko pour nini pour kozwa moyen kosala ba sacrifice bomona na États-Unis bato bakofaka chaque jour bazali ba sacrifice pour mabele wana omonaka États-Unis akendeki koenvahir bamboka mosusu basala yango mpo nini mpona kozwa basacrifice donc bapays oyo bango baenvahisaka bato babomaka ezali makila bapesaka basacrifice makila ezwanga na États-Unis mpo bango bakoka kovivre na mabele oyo babotolaki mpa ya baindien. Bandeko nalobi yango mpona nini parce que mondele abotoli biso Afrique azonjika biso na Afrique royaume Congo entre biso tobandi kose trahi tobosani ke die apesa biso eloko pouvoir ezali na biso tomonaka yango wana na kulumbimbi eloko ezali na kati ya kulumbimbi mutu na mokili akoko simba yango te parce que ezali eloko oyo die apesa biso biso ezali ba création ya liboso. Soki boke na Palestine vous allez trouver des noirs là-bas ba tribu na benga bango ba mour ba benga bango ba gentiles beaucoup ba falash d'ailleurs ndam bakenda na bakesala ba ndam bakenda na Éthiopie ba tribu wana ils sont là jusqu'à présent ba tribu wana bazelaka eloko oyo ekendeki na royaume Congo ezonga batu wana baya ko sauver bango poto conquérir mokili et les blancs savent ça yangana bomona ba mindele basala ba armement ya makasi pona ko se défendre contre biso soki un jour toloki to conquérir mokili bazana moyen ko dominer biso pe ya ko boma biso mais biso tout na pouvoir ya Dieu. De l'exemple année ba indien rouge mais on dit non to pesi bino mabele mais il faut makila pour ça pour vivre mabele wana donc ba pesa bango punition et punition que vous allez libérer et puis punition que vous allez libérer donc mon collègue pour ça l'erreur et le jour là Dieu va parler mais biso na royaume Congo c'est la même chose. Tous allez na pouvoir na royaume Congo tu ebi pouvoir na bisoté mais ezali na kulumbimbi kuna na kati mutakota kate soko kote obima soute libanga na basimba kate. Mais vous savez les blancs, si les blancs pouvaient enlever cette pierre, ils allaient le faire. Mais la pierre est mystérieuse. Ils ne peuvent pas.
quel que soit leur culte, leur loge, mais ils ne peuvent pas tirer cette pierre qui est là. C'est une pierre mystérieuse. Là, c'est notre force, notre puissance. Tout ça, là, uni. Histoire oyo, na monaki, naïb sabino yango. Pour côté dans doute, mais un jour, vous me donnerez raison. Mbote na bino nyoso, bon réfléchir sur ça. Ate à proxima. Kemena, mwana olukwa.